Video Kinshasa. Video Kinshasa. Basi ba infidèle baza na bango te. Mais eza yango kaka te kolinga ba marie. Neti ngai nde naza boye j'ai 22 ans. Mobali oyo aza na 25 ans, je réfléchis bien, na réfléchissaka nao bien. Mobali oyo tomosu aza 25 ans atanga classe te, azo réfléchir bien te, ngai nakolinga te parce que ngai na raisonnaka nanu bien. De deux. Nde naza boye nakolinga jeune garçon to aza 25 ans parce que un temps mosusu asalaka te, temps mosusu adépendaka epa na bango. Ngai nakozala ba besoin na ngai, temps mosusu nakosomba sapatu, lipapa, boye na boye. Jeune garçon mosusu aza na eloko te, kaka swag propre boye na boye, so azwi mbongo akei akovanda na bar, komela masanga, kolia, olinga bafille oyo baza bavie ya bien po aprofita na nsima na bango po ye mpe abanda kodépendre na fille wana. C'est ça, ndeti nga mpenza ba jeune garçon mikolo naza na confiance na bango te. Au moins nde naza boye, je peux préférer nalinga ata mobali aza na 30 ans, 31 ans, 32 ans, parce que naomona ke aobatela nga lokola papa azobatela mwana na ye, parce que nga alinga mobali apesanga ba ordre: ne sors pas, reste à la maison, boye na boye boye, tandis que mwana na to mosusu mpo na ye kaka eza kaka bobima, bokende ambiance, bokende osala makambo ebelebele. C'est ça. Donc nga na préféré na nga te jeune garçon oyo aza ba 25 ans, 26 ans. Na préféré oyo déjà aza responsable, oyo ayebi koréfléchir, oyo déjà tanga, oyo aza quand même na niveau de vie. Infidélité, bon, infidélité mosusu eutaka epa mobali. Balobaka mwasi atonda bomengo te, akokaa mpe mpasi te. Mwana mobali, na opesa conseil na bajeune garçon bayeba kobatela basi na bango. Bainfidélité mosusu tosalaka euta epa mibali na biso, parce que bango mpe balingi basi ebele, balingi mwasi moko te, balingi basi mibale, misato mpona honneur na bango, tandis que mwasi na ye azopesa, azokitisa valeur na ye, parce que mobali aza na trois basi boye na boye. Yango wana mwasi akomaka infidèle. Mais basi ya bainfidèle mpe baza na bango, mais mibali mpe moto bakomisa biso bainfidèle. Bajeune garçon na biso mikolo, papa, bana ba 24, ba 25 ans, baza mingi trop loyenge, baza mingi baambiance. So alingi yo jeune fille, vie na eza kaka bobimaka, bobimaka, bokenda baambiance, kolala balibanda, kosala badébouchement na ndako. Donc moyen eza te. Na part na ngai, na préféré kozala na mobali oyo aza déjà plus âgé que moi, parce que ntango ozo déjà mobali aza mokolo par rapport na ye, azo raisonner bien, azozala raisonner. Neti toza da ba 20 quelque boye, bientôt ba 25 to atteindre, faut ozala mobali mo aza ba 30 ans, 35 ans. Omoni azo réfléchir, azo raisonner, donc azo koéduquer neti papa na te. Normalement te question ke bajeune fille mikolo oyo baza kaka mobulu, loyenge, balingi mibala batata. Non, c'est pas ça. Donc mwasi normalement faut kolinga mobali aza mokolo par rapport na ye, mpona éducation, mpona makambo nyonso. C'est ça. Bon, moyen baza nde baembrayage. Jamais nga kopropre nalinga navanda na mobali mo, mobali moko ya bato naregnaka na eza ensemble, totambola ne boye na baki na mosapi moko nyonso toatalaka wana. Kopeki kozala mobali yo ya yo moko, ya yo moko, ovandi na ye comme chéri na oso, nzambe asungi mobali. Video Kinshasa. Video Kinshasa.